Bonjour, bonjour les gozen, bonjour, bambote ebele, bambote na bino, bana ya Kinshasa, bana ya Poto, o bazali na bisika nyonso tu o epesameli bino, bambote na bino eyenga malamu, et puis émission na sala pango kaka ba dimanche, pour dimanche ezaka jour ya repos, jour utopé maka, nde émission na biso oyo elekaka. Pona kosolola makambo nyonso tu oyo ezoleka na kati ya ba mabota na baninga na bakamarade. Émission lelo ezali lisolo ya bakamarade. Nakobetela bio lisolo oyo etali bakamarade. Lisolo ngo ezali na susi na mawa na par rapport ndenge tokendaka na ba église, ba prière, kolela tata nzambe, pona ba menace oyo ezalaka na kati na ba vie na biso. Mingi tokanisaka ba menace kaka ezalaka na kati na famille, okepe ba menace mosusu tozwaka yango mingi na ba nzela ya misala, na nzela ya ba camarade, na nzela ya ba voisin, ba voisine, tozwaka ba makama ebele. Lisolo oyo eza lisolo babengaki nga bayebisi nga ezali lisolo moko ya pasi mingi ya bitumba spirituel par rapport ya vie ya ndeko moko. Ndeko wana aza na kombo, mais nalingi koloba nano kombo na ete par rapport mais nakozela aboyi na ye pete naloba kombo na ye. Mais ngala kozela soki bino bo s'abonner ebele botie ba commentaire ebele na partie ya wana nde na bandi sikoyo ko bakisa lisusu lisolo wana po lisolo ngo eza molai mingi tellement molai na bando pesa bino nka ndambu par rapport ya ba commentaire na bino nde na bandi ko pesa bino lisolo yango ndambu. La carte de solo wana na changé bato wana nyonso tu bakombo. Donc, lokwa toza bana mboka biso nyonso toyebi Bikedi. Elakisi nini biso nyonso toyebi Libanga. Elakisi nini biso nyonso toyebi Ndika. Elakisi nini. So na bengi kombo ya Bikedi na bengi na Libanga na Ndika eza pamba te parce que donc tozaki kokola biso nyonso tozaki na bamakanisi ya so bolambi mwa mosaka bambila wana banoa wana etikalaka ya bambuma ya mbila tozwaka yango ekomaka Ndika, tozwaka yango mona toteti yango tozwaka siko Libanga toteti ale moto aza na Bikedi opona bango batinaki yake Ndika fufu ale azwi mwa Bikedi wana, ale azwi na Ndika wana, tozwi na Libanga, toteti, tozwi Ndika, tole. Par là, elingo loba nini? Elingo loba, camarade moko ya mwana mwasi wana kombo na ye na Ndika. Aiki na camarade na ye kombo Bikedi, kombo Libanga. Camarade mosusu kombo Bikedi. Mais Ndika ayebaki na ye Bikedi te. Ayebaki na ye Libanga te. Ayebaki na ye kaka Bikedi. Parce que Ndika na Bikedi nde bazalaki ba camarade. Ale Bikedi aye koya na camarade na ye moko na kombo ya Libanga. Libanga aye koya na kati ya groupe esika baninga wana mibale bazalaki kosangana Bikedi na Ndika. Bazalaki na bango baninga banda bomwana. Banda bazalaki bana mike bayaki classe moko. Balongwe na classe baye kokuta na susu na kati ya société moko bazalaki kosala na mboka Kisasa. Balongwe na mboka Kisasa baye kokuta na susu na poto. Kokoma bakomi na poto, mais avant bakoma na poto, mutayaki liboso ezalaki Bikedi. Bikedi aye na poto, aye kobala. Ale, Bikedi na poto tanga zaki wana basali
connaissance na mwana mwasi moko lisusu kombo Libanga basali connaissance na connaissance wana camarade ya Bikedi Nzika atikalaki na Kisasa e ko sala peke makambo pepesi ale Nzika ayeko ya na poto tango baye bafandi jour moko Bikedi azalaki na problème abengisi camarade na Nzika ozawa pingai naza na problème ekoleli ngai yaka kotala ngai naza na problème makasi Nzika pe lokola mona ke ma meilleure amie aza na problème nakende kotala ye asimi nzela ake kotala ye akomi kuna esika bakutanaki akokuta Bikedi na Libanga Bikedi a présenté Libanga alobi Libanga o camarade na nga Nzika tozalaki ne banana Kisasa banana classe banana makambo nyonso tu kombo na ye Nzika tala camarade na ngai oyo tango na ye na poto kofanda boye o tokuta na ye kombo na ye Libanga mama nzoka nde en tout cas nzoka nde ezalaki makambo nzoka nde Libanga azalaka ndoki Nzika Bikedi pe ndoki siko na ndoki na bango baza na ba fonction différent Libanga azali ndoki penda abomaka batu aliaka batu Ndika nde azali siko Bikedi nde azana kindoki oyo babengaka inconsciente ana kindoki siko ba manipulake batindaka ye pona kozwa ba information ya batu pona azala ko la porte quoi porte oyo Libanga akamata a utiliser ye Nzika pa yebi na ete ayeko kota na kati na groupe wana oya kuti bango na poto place makambo ebandi Nzika atindaka nani Bikedi atindaka nani Libanga nzoka ne Libanga tanga moni camarade ya Bikedi asali jalousie amoni suko Bikedi na Nzika na camarade neso bavani bazobeta masolo ebele masolo na bango tongo bazali bana mike tongo bazaki na ba école tongo bazaki kosala ba vie na bango tongo bazali kotambola koseka kosala ba ambiance banini sikoyo esali ke epesi Libanga jalousie Libanga aye kosepela te na lisolo ne baninga baza na complicité na bango o baute na bango banana Afrique o bayebalaki banda bomwana siko Libanga komi komona neti akota na place wana oyo neti akoma lokola azongisa loko arrêter le temps po azongisa mokili sima pona akota na histoire ya entre Nzika na Bikedi mais moi pas kota na histoire ango ezate parce que bazaba na bakolaki esika moko yozalaki te ezaki lokola camarade oyo bango bakutana kaka na mboka mondele nde tolobaka e kosala ke nzoka nde Libanga ndoki munene ndoki ya kosakana te ndoki penza oyo ya libanda te Kadia Mpemba nde balobaka apimbwaka aye ko envier sikoyo couple ya bakamarade wana Bikedi na Nzika na ko envier wana sikoyo aye komona sikoyo Nzika sikoyo tellement aza kitoko mingi aza gentil aza boboto ka neti ngai boy donc boboto gentil na gentillesse wana mama makamna loba bo s'abonner vraiment bo s'abonner massivement na chaîne biso na Gozin Cinéma TV pour se bo s'abonner te ba masolo ezali ebele masolo ezali ebele to boyi kotanga na pe ba komo pour l'instant là monsieur va porter so plainte mon bébé ebele donc mon cas ebele et puis on a un peu chroniqueuse mais le problème que c'est ça chaîne nanga et ça la requiert un sous-suna ça la rana expliquer ba makambo o ezoleka na ba vie na biso ba africain na ba vie ya ba camarade na ba vie kaka ebele et comme ça là vous s'abonner massivement s'il vous plaît vous s'abonner bokozoma solo ebele
et ko sala ke nzika libanga na jalousie oya yokeli makasi nzika akamati na bondoki na ye azwi sikoyo elongi ya nzika ye libanga alati siko elongi na ye na bondoki alati elongi na ye donc partout akotambola po bamonaka sikoyo elongi na ye pa na ye obi buzoba buzoba makasi donc ce siko olati siko elongi ya moninga otambola nango est-ce que olati bénédiction o nzamba pesa ye buzoba ndoki zoba sikoyo esalaki ndenge nini po ye alata elongi wana nzika ntango ye esali sikoyo nzika tellement aza fi ya bachance ebele azwaka mpe bien asololaka mpe bien lokola ayaka azalaka na mokanda te camarade na ye bikedi azalaki na mokanda mpo azali deja na vie de famille ekomi sikoyo nzika soki sikoyo azwi mo bambongo bakabeli ye ateki asali mo bamakambo na ye kaka nde ezalaka azwaka mbongo akendaka kobombisa eplace ya camarade na ye bikedi abombisaka ye bambongo na ye abetelaka ye bamasolo na ye motu boye alingi ngai enteli boye atindeli nga mbongo enteli boye alingaka nga mingi enteli kaka ndenge ezalaka barelation na ye makambo nyonso tu abetelaka camarade na ye bikedi parce que akutaki bikedi na poto akuti mpe bikedi mpe azane mpe bi aza stable donc abi bon aza mpe camarade na nga camarade malamu na se confie na ye na makambo nyonso tu oyo ezoyela nga na poto ndenge ye na ye sika nzoka nde bikedi azalaka sikoyo mpe na azalaka na kindoki inconsciemment makambo nyonso tu oyo sikoyo nzika abetelaka ye akendaka kobetela yango libanga sikoyo na jalousie wana telema eleki ebele akamata asali nini abandi kokangama sikoyo na nzika libanga abiba lokola nasi nazwi porte koto lokola bapesi ngai porte passe na masa na ye nga sikoyo na bandokangama na ye sikoyo nzika mpe ayebaki na ye te kikamarade ka nde ezalaka l'ami de mon ami na kikamarade wana ye mpe bakolane makasi bango na libanga nzoka nde azoyeba te libanga azalaki na besoin ndika po atuta ye mama kozanga koyeba ekosala ke na kokangama wana baseloigne muke na bikedi nzoka na koseloigne wana baseloigne wana bango na butu lokola babandoki basololaka bakala bacomplicité na bango mais sikoyo nzika lokola yaki sika ye azomona kaka ke l'ami de mon ami alinga mingi na banda mpe koconfie na ye nyonso mpe na confiaka mpasi ya camarade nanga bikedi na banda mpe koyebisa ye nzoka nde jalousie ale ye libanga abandi kosengaka sikoyo nani nzika babilamba abandi kosenga se babiloko bamike nzoka nde babiloko wana nyonso ntongo ye azosala yango ebandi sikoyo abandi kobenda ye bamakambo kobloke baetoile na ye bachance na ye kobloke bamakambo na ye nyonso wana nzika azoyeba te nzika mpe lokola azalaki courageuse abi bon nafongola babiloko na ngai mpe kotelaka ngai mbongo nzika afongoli babiloko na ye afongoli babengaka ni exotique na ye afongoli exotique na ye abandi koteka sikoyo bango mibale sikoyo bikedi na libanga bakomi neti na donc ntongo bakenda kosola bazosola mpena na jalousie ye esika po te yaka pasi ndenge nikambala moko aza mpe na mokanda te ndenge nikambala moko ake kofongola baexotique bato nyonso bakoma kaka ye nani mama babandi kolo bosabone makambo na oloba fo ete ya biso bino bato bozalaka omona moninga présente au camarade na ye l'ami de mon ami zala na ye simple balobi te bayebaka moto na nsima ya moto mais moto oyebi mpe na nsima ya moto kokota na profondeur te zala na ye na gentillesse zala na ye na mbote mais likambo nyonso tu oyo alingi bosala en dehors ya ami na yo oyo alakisaki ye faut faire attention
non ami na yo ah ndeko soki okute na ndeko camarade l'ami de mon ami pour tout kende bien pour bozala bien faut ko luka ko solola otuno camarade na o ala kiso ami obi ah mama tala camarade oyo la kisinga natambola na ye ndenge nini nazala na ye ndenge nini est-ce que azalokola ngai na yo azalokola biso mibale est-ce que aza moto pa yebi ko bomba secret eta dame na ezaka ndenge nini babiloko anyo surtout ata po tuni moninga te luka pe moyena no spirituellement au bon de la tata nzambe la mususu orozwa pe ba directif mo ya bien par rapport oya ko koleka ka bikola kola ndenge tozalaka nazo ebisa yo libanga akamati akole nzika nzika pa kole libanga ba kola ne makasi nzoko nezaki plan moko spirituel nani ayebaka te nzika ayebaka te bazole nzika la musako misko ndenga bomisaka mbongo pasa moninga na yebi kedi ako comprendre tata mbongo ozeki na projet molaka projet salamité mbongo esili ako sala kala mbongo abomisi moninga ata zali na mutu akabele mobali obe kope akabele mbo ake koyebisa moninga tango kaka koyebisa ye omona kaka mbongo ale esili ezozala kaka na baprojet te nzoka nde jalousie moninga nde bozala kozala na ye bikedi wana bikedi azokamata ayebisaka makambo na yo nyonso tu eplasi ya moninga ya libanga yango wana tosala attention ntango oza na moninga bozalaka bio mibale so bokomi troisième personne aye koya arrêté ya kopesa baconfiance lisusu arrêter ya koloba so makambo moko boye po oyo ezalaka basekret banini faut arrêter mpe koluka kobendana parce que camarade ya misato en tout cas ezalaka mingi kaka pasi eye kosala ke libanga akamati alati siko elongi nyonso tu ya nzika nzika akomi na poise asala boye ezosimba te azongisa boye bameli mbongo asala boye makambo nyonso te ezosimba te ti bakangi ye exotique bakangi babiloko na ye nyonso tu abi non yango wana mama foto eba au secours ezaka vraiment pa yesu masiya na bongo abi non fona zwa au secours ndini nivi na nga nyonso tu makambo nyonso tu ebebika mbala moko makambo na nga nyonso tu ezokebe te mutu mpe nde totambolaka boye na kati ya mokili fo koyebaka ça ne va pas na esiko nazali même na copain même na mwasi même na moninga ozala moninga oyo ozomona pilake ntango nazalaka boye oyo ekenda bana nakomi na mutu boye likambo na nga mutu fo ozalaka ekenge na vi na yo na ekenge wana nani nzika azalaki nango nzika ake kokutana na basali na nzambe asoyi na mosali na nzambe abi papa ngai naza na susi mingi susi na ngai ezali nasalaka bafere na nga boye nazalaka boye nazotambola na ngai mpe moi bien mais nazokomprendre te diku makambo na ngai nyonso tu ekomi kaka boyeboye mais ngai papa nga mona yebi ke naza fille de grâce eza likolo na ngai preuve ane tala mais diku nazokomprendre te makambo nyonso tu eza kobeba mosala nzambe abi te mama problème ya te nzika problème eza te banda koya baprière tozala na baséance ya boye nzambe wana aza nzambe bolingo atikaka bana na ye bavivre bongo te akotalisa biso nyonso tu na poisa akoti mabondeli nzika akoti mabondeli mais ntango akoti mabondeli wana abandi kobenga sikoyo nani abandi kobenga libanga na bikedi boya mikolo tala tubanda kosambela boye bango balinga talika kosambela te bakomika tika bapasteur wana baventurier banani wana tika makambo wana nzoka nde bazali kolinga moninga na bango nzika akela nzela nzambe te parce que akodévoiler ba vérité nzambe pe loko azaka nzambe ya bolingo
Nzambe pe apazaka nzambe oyo arépondaka na ba oyo bayaka epai na ye. Nzambe aza nzambe abolingo alobaka soki oza chargé etondi yo elekeli yo yaka epai nango kozwa solution. Nzambe wana solution esala eke ndenge kaka nzika akendaki kuna mokoso nzika bazalaki na veille de prière. Na veille de prière bavandi kaka na veille de prière bazobondela mosala na nzambe moko azalaki na kati na église wana azalaki mopaya na veille ayaki koteya bango taki mopaya na koteya kaka na kati ya mopaya mbala moko abengi nzika abi mama nzika telema mama telema abi mama kombono nani ya abi kombo na nga nzika abi mama non est-ce que oyebi mwana mwasi mo be kombo libanga nzika kamata fanya abisi na yebi libanga abi me otambola na libanga wana pona nini abi papa natambola na yepo aza moninga na ngai tozalaka na yebi banana ya poto bayambanga bien tozala bango bien abi non mama kotambola na mwana mwasi wana libanga te aza très dangereuse alingi yo ata mokolo moko te molimo mosata azotelisanga ndenge asimbi mbele azoluka kaka aboma yo okufa tala ndenge azalaka wana alata elongi na yo tala misala na yo boye ndenge amenasaki yango opesaka eloko moko boye osalaka boye tala sikoyo makambo a partir biloko wana makambo oyo ye aye kosala na kati na nzoto na yo nzika bandi kolela eloko ezalaki etone oyo ekamusaki bato nyonso tu koma mosala na nzambe ayeba ti kombo ya libanga mwana mwasi oyo toza kotambola na makambo boza kosala etake bakamaradi nyonso tu ayebi yango c'est vrai basala na nzambe ya mabe bazali c'est vrai ya lokuta mpe bazali mais ya jour wana na kati ya veille de prière wana oyo esalaka ke mwana mwasi wana nzika ayeba ba vérité ba camarade nini oyo azotambola nango yango conseil na kopesa biso bana na nzambe il faut ko checker avokutana na moto avokangana o meilleur ami o pirnga cheke zwata na yo kotela moningano mabondeli yebisa nzambe oyo akangameli ngai oyo pe nga pe nalingi nakangama na ye aza nani pembeni na ngai so komprenaka te basigne luka moya okutaka na bato oyo mosusu baza na connaissance ebele na mosala nzambe o expliquer bango basigne ya bandoto na yo pozwa ba discernement ya solo nzambe alobaka bandenge ebele nzambe alobaka te mutu mosusu ayokaka nzambe te kaka na mosusu litoyi nde tozoloba boye nde bozoyoka nga na Gozen Cinema TV te nzambe akoki koloba na ola mosusu na nzela kaka la mosusu ya makanisi yo moni yango lokola likanisi mais comment ozwi likanisi wana okovanda mpe boye intele akotina nga poison mpo nokanisi bongo hasard eza te mpo na biso bana nzambe faut tozala vraiment prudente na bamakambo ebele tala lelo mwana mwasi wana nzika ayaki akuti moninga na ye bikedi na kati ya poto alobi nazala na bikedi na confie makambo na ngai nasimbisaka babiloko na ngai makambo ebelebele mais nyonso tu ezalaki pamba ezalaki zero moninga malamu azala kaka Yesu Masiya oyo abombelaka biso secret so eleki yo ebele so makambo yango eleki yo ebele kesu bango obi penza makambo eza na kati na nga oyo ezopela nga moto naloba eza ya nga moko na boyi na kesuba yo suba yango mama bomba sekele tala ndenge nzika alingaki okufa likolo ya baninga ozwa elongi ya moninga olata yango bongo soki olati elongi ya moninga bongo olati bachance na ye
olati étoile na ye okomi mwana tata na ye angelu na ye soko aye akoluka ye na elongi te angelu na ye oyo aye kopesa ye kotikele mapamboli oyo tata nzambe atindi ye mpo na ye akoya koluka ye na elongi oyo olati te akoluka ye na nzela ya misala na ye akoluka ye mpe na nzela ya destin na ye akoluka ye mpe na kati na molimo akokoluka ye na nzela elongi ozwi te buzoba. Que Dieu vous bénisse.